Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, 60 ans après l'indépendance, état de droit sous le leadership de Félix-Antoine Tshisekedi. Le cinquième président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'état des droits. Contre vents et marées, Fatih Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité, la gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus. Au Katanga, le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. Découverte, nommé directeur général Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mounyangui juge son expérience en RDC. Loi des finances publiques 2020, le VPM Jean Baudemayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. IDPS FIFA, viva! IDPS FIFA, viva! Fatih au pouvoir, viva! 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 Bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Biso le quoi de Koutanaka na pokwa. Le quoi de Koutanaka na pokwa. Bande koyo to alaki na bango na tongo na ville. Na bande koyo to alaki na bango na media. Bayebi et loko na bandi nango lelo. Bayembi balobi histoire ba changer kayango. Le loto ça le 7 septembre 2020. Ba Congolais ba kanisi le 7 septembre 1997. Jour au maréchal Mobutu atika kabiso. Il dépasse si viva. Viva. Yaya histoire ba koyi ko changer yango te. C'est ça. Ba lakisa kibiso maréchal Mobutu démon. Mais le loto comprendre maréchal Mobutu kutu malamu. Ba démon ba yaki na mboko ko leka Mobutu. Mobutu a tiki ba société, le lo ba société sali. Deux. Mobutu est-ce que na compte na yebo yokaka milliard. Deux. Mais muta sali même pas 20 ans à pouvoir to yeki ba mi. Milliard. Il est pas si viva. Viva. Ba limu sibiso image ya Mobutu na mutu. On y est le lo ba na ba sali examen de tabatu na bango data le lo. Et ça nini ba tiki na soga data le 16 janvier. Bongo le 16 janvier. Non, le 7 septembre, la différence des années. Nini. Il n'est pas si FIFA. Viva. Il y a un mot qui est là, qui est le peuple congolais. Mais ça joue à l'Obaka en Équateur, qui a une fois élu président de la République, comme le maréchal Mobutu Gozon Nambo. Moka. Joseph François Yébissa Bande Konaye dans l'Obaka Ngoao. Mboula Nyonson Zamba qui visite à Kabino. Bonsoir Miku, on a un bon son à Nango Nambo. Namoka. Yango Petozo Senga Kora Maréchal et son à Nambo. Namoka. C'est le seul président Mboka Sali Bamboulebe. Baye Kolongo Laye Bissona Moutou. Croyant qu'il y a un dokimounene. Zoka Simanae Bandokimine. Minene. Narena 32 ans Maréchal Mobutu. Même pas 1 million de morts. Mais na 18 ans à pouvoir. Plus de 10 millions de morts. Tolobate. Loma. Fachipe. Beto. Yango to sengi kor ya maréchal. Et son ambo. Moka. Deuxième info nanga. Yaya na ebisa kibino la fois passée. Bako se la kamukolo li kambu. Ata moutana nyongo na yo. Soka lobito kouta en octobre le 15. Kiti sa mouté. Moutema. Le 15 c'est koko. Yoko ma. Bomba bomba, Mabe, Bachibe, Beto, le peuple est là, d'abord, Basta, pas, Basta, Beta, Maboko, Maboko.
Yango to yango te. Yango. Yaya na vanda na bino awa botiola kabiso peuple congolais. Genève matrique yango. Comment mutazala ki candidat commun de l'opposition, président rassemblement, a raté, est-ce que c'est une élection? Il fallait battre la mutazala dans le plus grand parti. C'était IDPS. Yangoto yangote. Est-ce que c'est encore élection? Oui. Il fallait battre la mouto yazana monopole ya base nasi. Bon, entre biso, nani kombo na ye tanga maka comme candidat commun de l'opposition. Fachite fachite. Fachi. Yaya toko ma Genève batrike. Babimisia Martin Fayulu madi. Madidi ma. Panza. Vani tika na panza. Panza. Baye kobi misaya marke complicité ya pouvoir à 18 ans. Fatia ke na mouvement lobi le Martin. Non, le changement, c'est Martin Fah. Fayulu. Fayulu ya ki foua. Basi ba lalite, ba lobi retire si. Signati. Et son narrate, son narrate. Yango moni merci. Na ba kouloute loko ya ba David Moukeba. CP. Yaya to lala na tongo to retire signati. Le longa na soe bisabino na pokwa. Mouto ya boya ka élection. Na mouto ya ndima ka élection. Basala nzambe balobi ba yeba ka mosakoli na maloba na na ye. Ya Martin lobi token élection te avec machine à voter. Fachia lobi avec ou sa machine nous allons zele. Si kon na bango mbale na alanda mouninga. Na bango mbale na ni leader de leader. Fachi be. Ya Martin nga lak sa ki leadership na ye. A décrété ville morte vendredi le 28 décembre 2018. Et Simba, allié moi bata aliate. Si quand le mouton est bateau saga et vendredi, dimanche va tu vas voter 62% ya Kindo. Bomba bomba. Il dépasse si FIFA. Ton longue wana suite à commune à l'Ikambu. Il y a vérité de. Tala, Job a l'obé le comment important la Bible. Job a l'obé l'obé, ce que je crée, c'est ce qui m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Le collabo y a qu'à l'élection, à coûté dans l'échec, il n'a yé. Aïe, kobandabiso, il y a ma vérité de Sirne. Yaya, ba mongo, ba l'obé, ka kole, l'oka koufe, la kelo, kona, na yé. Vérité de Sirne, vérité de Sirne, ce qui n'en sait là. Aïe na likambu ya sorti ya crise, réforme ya bestiti. Si kon yotuna ya Martin Fayulu, na kata réforme ya bestitution a reconnaître Fachi comme président de la République. Mais yeba pesa ye kaka réforme ya bestitution. Si kon yotuna ye, na réforme ya bestitution, ako travaille, ako fouta mate, ako fouta mate. Ako soa salaire, to ako soa te. Yaya, kabo salobe si kanyo sorti ya kalokolo. E suke la kayema. Mabe! Bomba bomba! Mabe! Na 2006, ma vota Martin à Salakana APK, Assemblée provinciale de Kinshasa. MLC, oh le lobande konanga la mouka bousan samba pambo la bino. Mais il faut boye bakeboke, n'a pas de distraction. Ici la ganango. MLC Bazalaka majoritaire dans la ville à Kinshasa, vrai ou faux? Oui. Ya Martin Moutazo chapoté Adam Bombole. Batunyo Sobaebe qui est gouverneur à ville à Kinshasa, Adam Bombole. Déjà Kala, Makambo de Konanga Maikaolo Balelo, et Zanango Kaka, et Lokaso Songisa. Ya Martin Betty Kartina Yandre Kimbu. Kimbuta. Yendale Kisa. Le loi Bima gouverneur à ville à Kinshasa pendant 12 ans. Adam Bombole, Alela. Martin Yebissa Adam a combien plus forte raison? Un cas. 14 ans après, Martin Fayulu, candidat commun de l'opposition. Adam Bombole Lobby a combien plus forte raison? Un commerçant comme Martin Fayulu a comme président de la République. Bomba, bomba! Il faut tout le bac à vérité. Boye Bakamakamboyo.
Il y a Martin en 2011, bah voté député de Fiji à Papé Tien Tshisekedi wa. Papé Tien le quoi leader opposition le bibo bima na parlement. Il y a Martin bima. Le lot est Tien Tshisekedi comme un mentor na ye. Bossi wa mona yena c'est la déposer ta frère. Yaya soko zoli yana ndo kili yena lutu ya musi. Ya musi ba. Bomba bomba. Mabe. Yango le lot bomoni mukeba ya lobby association des aînés. Batali kumbu. Batami te mama. Mabe. Tala, keba kana muto zo yeba position na yete. Oyebi kombo mwana te, oyebi longya mwa site batuma. Pasteur Théodore Ngoy, mwa site, mwana te. Ayebi atanenga batika kambongo sa kombi na tongo te. Alingi aza la président de la République boko la 80 millions d'abi. D'habitants. Il dépasse si FIFA. Toye koye na 2018. Il y a Martin Abima, président de la République. Na bandi koye bisabino aza continuité à Joseph Kabila. Botia kangaï tembe. Yaya lelo to suki wa. Wapi. Aouti etazini a kangami na corona. Nzoka mutumoko FCC aza contacté ki bangoka. Tangwa ye na Saint-Thérèse. A bandi déjà kolobali kambu. Ya constitution. Mais esimba kate. Il fallait baluka. Parce que Todongo, ne konanga ranga wa bosani, ngoiwana, aza parmi bato ya landa ki mukunati na prison a clouéye. Il dépasse FIFA. Tala, yaya no ye biso vérité. Makamususu même insambe, a viola même constitution na ye. Na kope sa yo même verset biblique. Malamu facha violer constitution au profit à peuple, que a respecté au profit à Joseph K. Kabila. Yaya, naoye bisayo, malamu o contredire nga. Justice est la qui indépendant, mais cour est la qu'on obédient sa moukonzi ambo. Donc, ce qui le long moutalobi que Kabila Simbango a la raison, ce qui peut moutalobi que Facho nga Simbango a sa peine raison. Si qu'on violation yango yani, pourquoi pas Babimaka en 2016, ce qui Kabila respecte la constitution de l'Ekinanga aussi Chimanga Koufarate. Oyokango l'Obama, ne t'arrête qu'à panga la koufate. Mais et l'autre qu'on a zo comme le lot silence radio, il y a Yambeti Kaba poste l'église ka. Catholique. Bomba bomba. Mane. Silence radio, il y a bande konanga, il y a INC. Mais ceux qui sont pour le partage à pouvoir, Wazola dia Wazola you. Bomba bomba. Mane. Mais si qu'on a minuto yo. Bazo beta mokonzamboka pa zo beta. Où sont les alliés? Baza wapi. Le lo force à Fachi. Eskalika na IDPS avec le président ba parlement de debout. Ne le lo batu bazo bunda bitu, bitumba. Yaya, na lobi na yo to bundi. To bundi. To panzi ba communicateur à FCC. Oza na tan kotele na radio te. Oza na tan pardon kotele na télé te. Même na radio royo kayete. Ba oyo kuta la muka koloba kutu te. Ba tubaye na chantage à l'ukuta to kondima Fachi. Soka kaboni na Joseph ka Kabila. Mais le longa no yeb sabino. Facha sa la coalition na moui. Bon ya to travaille. Mais yo zolo balanga to kabona comment? Moment opposition bazo tambola bazo luka candidat comme de l'opposition, Kabila na kingakati azo bongisa majorité. Bomba bomba. Bame. Aligné 15 000 hommes pour 500 sièges dans le parlement, opposition ba aligné 4 000. Devinez la suite de Konanga. Bon, le lobo tout na ye Martin Fayulu. Oh, le lobo sisi Fachi l'oposo. Na parti na ye SID, banda 2006 le lobo. Babi Maranan. Ye moko na parlement, azana combien de députés? Mais comment bazo Melissa yo et loko, oh yo ko melato zo melango na ko. Il dépasse FIFA. FIFA. Non, tu condimé, mais Facha sa la coalition na moi, mais Fayulu a sa la coalition na Boutou.
Il dépasse FIFA. Viva. Peuple congolais. Le loco na yebi sabino fâché pour le Congo. Yango le on a loba un mot le Congo. Et n'y a loba nini. Atasso osana FCC. Soye komi li kamba Congo. Et za lo kwa kulutu nanga shibem pia na loba kabo luba chitu. Gajitu ma. Affaire yambo. Yamboka. Nde loko ndeko nanga maiki mukeba yi asali. Oui. Oui. Le loba zo finga maiki mukeba yi makila e gangi. Mais la ki sanga na la muka. Nanya pompa pape tsenti seke di loko a maiki mukeba yi. La qui s'engage la mouka, nanya pompa fachiro ko la maiki mukebai. Il dépasse FIFA. Viva. La qui s'engage la mouka, nanya loba makambuya, hôpital loyonde konanga utolo baba boma ache. Mukebai to mukebai te. Mukebai. La qui s'engage la mouka, nanya pompa vital kamere loko mukebai. Erwana salaka congolais, mais lelo. Tant que moni makamboye kende kito kote ne makila ega. Mais pourquoi le loso mutabandundu azo soutenir Fayulu wana pangi plus pas bangi. Mais pourquoi pas le lo muluba ko soutenir Fachi lisumu na kati za wa wapi. Oh bande kolangai, soyons quand même sérieux. Donc Adolphe Mouzitu na Fayulu wana problème te. Tricage à Genève problème te. Mouzitu ba voté Fayulu. Matungulu ba voté Fayulu. Fachi seul contre tous. Wana ebeta mate. Mais le loba tu ba vendre batala. Quatre noms au Fachi atini pour la négociation. Balou ba na balou. Balou. Bon le longa na tunyo li soumou za wa. Wapi. Akotu na ngou. Ngoulou. Il dépasse FIFA. Viva. Le loyo ya Martin. A la kisi batu monte mama benaye. A loba yango na kope sa mese tiseke di beki te. Mais le loyo ya Martin jui beki ako buka na pesi Joseph ka Kabila. Mwenye patambo na beki yango ho. E sa te. Il dépasse FIFA. Viva. Peuple congolais, atanandoto. Kolo tateke Kabila mukonzambo koyo. Kata pongi la muka. Pongi ndoto ane suka na katika. Katika. Mais comment le loba tu basangani balobi facha violer constitution? Il faut bakende na ye na congrès ba destituer ye. Mais question mo kezo suki sabango esanin. Le lo fachi destituer qui va maintenant le remplacer? Wana ba ko lo baté. Oh constitution lobi Alexis Tambwe moi. Yaya le ki auto lo ba. Mutukuta so beta na nuti le lo liba. Mais président ya se. Ya se na. Azoko wanga na moi. Mwana. Nde mutako diriger 80 millions d'abi. Habitant. Kase judiciaire esa ya ko be. Ya ko be ba. Bomba bomba. Mabe. Chibe. Béton. Donc malamu ya songa, même ata bande konaye ya FCC, bakondi mate, tata wana zala mukonzambo kata ya moi. Pour preuve, ba pime la même chadari pouvoir, na mboka oyo. Mais yoka musala, ya Martin Fayulu. Oh le loi so sala. Donc le loi Fayulu a zo préféré Joseph Kabila que Félix Antoine Tshisekedi Tshilo. Tshilo bon. Mais yo tuna ya Martin o sala député, yo tuna ya Martin Kabila sala mukonzamboka mbala liboso. Bandanga na botama na Congo Kinshasa. Na mona nzele lenge sa babandi ko sala ya. Yambo. Yaya atana motema mabe, atana nzela bande ko baleka na campus, bayebi mbala liboso campus la te lamba ya si. Yasika. Atana motema mabe, yaya mbala liboso lelo, to mona justice bandi pe ko benga ba. Batu. Yaya mbala liboso lelo, to mona port kangi 500 conteneurs. Ya mama moko na mboka oyo, balobi afuta nyongo au moins ya 800 millions de dollars américains. À quoi bon Kabila lelo azo diriger Fachi? Tika moté mama mabe. Bitumba oyo Fachi azo bunda bemba koka yangote. Bemba ayaka Congo na ba soda. Mais yo kali lo basuka ya bemba, j'accepte lina l'inacceptable. Est-ce que Fayulu nga koka reso? Soyons sérieux. Ok, kola ki saye ba makambu moko ye moko nan soto za nangote. O ya zadi, alingaka panza assemblée wana. Anga kutana Kabila nan selana. Aye. Siko na otu na yo. Batunyo soba moni Fachi mabe. F-
Fayulu, anyaka travailler na Senanin, ya l'excité. Anyaka travailler na parlement nini, ya Mabunda te. Anyaka travailler na armée nini, ya Joseph Kabila te. Bon, le loi fingeli fachina ni na nini. Mais fachia simbi yango baloli ya. Yango. Le lobo yogi FC sabandi kolé. Kolé la. Oboyi fachu ku fa sa mokina. Nayo. Oba na madiruti. Système. Oba ba système te. Il dépasse FIFA. FIFA. Non. Comme il peut, à un moment, il faut te expliquer Batou. Batou, il faut faire vérité. Il y a Martin, il y a un lobby, procès à 100 jours, et ça a 66 millions. Mais il y a Martin, est-ce que Moutou Nayo, et ça normal que ça n'a pas moi, ben PC. Mais le communicateur, il y a un lobby, il y a des blagues, il y a des distractions, il y a des chaînes à Bango. Vital alors qu'il est prison, à cause de la liberté provisoire, abi. On a communicateur, on a eu un misumine. Mais les lois, yo justice et kangi Vital Kamere, bino bolobi to kondi mango se ba bengi simu konzi yambo. Tala, soko sakana kana parale kina bino, oko sakana na fachi te. Il dépasse FIFA. Mais bon, dimaka yango te. Les loyaux ya koyebi sabiso ke justice et ça na maboko ya fachi mais yaya tolanda conversation yaya Lambert Mende et Pongala Jesse on a tete la ke mafu azo koyebi sa député na ye ya parti c'était une façon ya ko faire soulever peuple ba comprendre que malobo menda zoloba tant ba oyana ba biloko na ba na parlement peuple peut asa nini ate à tellement. Mais trop c'est trop. Trop c'est trop. Le lo Moukeba yewana telemi. Moukeba ya lobite. Azape dina rosa la chef de l'État. Tata Moko, Ndeko Moko ya Bousoba, Azan États-Unis, ce qui Joël Konde, Bazo Bengaye na Kombo. A lobby, Martin Fayulu, Aza, deuxième médecin, tu sais quoi? Na yebi se Martin Fayulu, tu as luka kombo tata na bango. Me yende kowana, a finga ka, et tu sais quoi? Si ko to zwa ma finga ya finga papa tienne, to la tisango Martin Fayulu. A changé les lois comme il finga Sango Mokonzi, a comme il finga Peter Siani, a comme il finga Bandeko Nangaba journaliste et Bandeko Eliezer Tambwe, honorable. Pour Nanini, pour Babimisi Nidite à Martin Fayulu. Mais il est loin de ce qu'il finga Bango. Bon, autant Bandeko Nanaba soutenaga Martin Fayulu. Alobaka ni, Nini, Azalaka wa, Yango na lobi soki a fingi Bango, a okuta ananga na nzelana, na ye. Bomba bomba! Bade! Machibe! Beto! Banza! Il dépasse FIFA! FIFA! Peuple congolais finit la récréation! Oui. Ceux qui osent bela, osent moutalibo, osent bela na makala, te! A coup fait la namadiruti! Système! Système est bien! Boko yo sa cannabis na Congo te! Le loto sana notre frère, notre sang! Chadar ya zongole la tonge e hôtel na Kimbu. Mais le lot hôtel est miawa. Depuis, même pas 10 ans, peuple congolais ba yebi Chadari. Mais le lot est loka tongi na ki? Na Kimbu. Bango nyo so ba weli ba sabi loko pona ba famille na bango. Au moment bango ba so wele la, facha so wele la éducation, ya bana, yena mwasi na ye mama Denise nya, nya keru. Bomba bomba! Mabe! Bosi boyo kinda ku basombi. Mais bangwana baso ki mambangu baso tonga. Mais moi sina mobali, baso tambo la campus mabe, fondation mama Mobutu mabe, koluka babourse bana bake no tanga libanda, koluka babourse batanga a ofele na compte fondation. Vraiment couple ya boye, ya Martin, moi si to yebite, ya Martin, beau frère to yebite, ya Martin, cousin na ye to yebite. Non, le lesa na batu babimaka na Congo na kimukolo, akiti, mbu, nazala kako. Vanita, tikanga na sakola. Sakola. Tikanga ina sa. Sakola. Na marche à ba chrétien catholique le 16 février non ande oyeba kaya Martin. Menga na salaka mona muke servant nangi nangiringi. Tala cicatrice na kokufa nango. Na marche.
Si quand on mutabimi na kimukolo, aya koma mukonzi yambo, yamboka. Obeta bale wa, wapi. Okula communion wa, wapi. Okotuna ngu, ngulu. Kula boy batu. Bamba, mabe, anda ba, anda. Ida pesi viva. Viva. Yaya koya ko saka na bisote. Kabila viola ba constitution boyoka ba fiotola ba kozoyo zi mako yaya tovanda ba boyoka ta de droit le lo 10 ans banda mora chebeya ba kanga mutala ti saka yesha et puis chasser et puis témoin au kilia raza na Sénégal lo bina zonga mbo mboka ba tunye sécurité za bi pouvoir le champ nga na mona ne ba zola ti saka yesha yaya on di makate asima joni numbi ton di malelo joni numbi liba sikozo ndi mozolingani nini oba kanga kabila tuna martefa tango ba vota ka loi na parlement avaba kanga kabila fo ba serenir a congrès facha zalaka bomba bomba mabe basa le problème ko sakola il dépasse fifa viva boye la biso makamba pamba pamba te soki la muka ezaya bata bandundu bandale loba ye bisabiso est ce bazabana ya palu pona palu ekolo muso ezalaka te Yango moni na so délivré bandundu au nom de Jésus. Balongwa na busoba ya matefa. Ki kongwa l'état yebi yango. Bongo bandundu ya ndenge ni? Nini? Bomba bomba. Mare. Banza. Tigeleko. Meto yoka ka fachi na kabe ya kamwanga. Abeta, abeta lang. Yango to yangote. Yango. Yaya tola la tola muka. Journaliste na te valobi kabila muluba ya sangaluba. Bazo sakana na ebo epona ni. Nini. Banza ba. Banza. Dala fani tika na panza. Banza. Kanda ele kinga na mutu. Banza. Bazo sakana na raiska. Kabange. Banza ba. Banza. Balobi ya sa muluba ya sangaluba. Luba. Luba yawa yawapi siko bazo sakane langa ifye na ngai pona ni nini bakotuna ngu ngulu ida pasi viva viva seke kabila kuzaya fa ya fachi ya facebook ya facebook ida pasi viva viva Les Congolais soutenons Fachi. Oui, oui. Fachi, c'est notre sang, c'est notre frère. Oyebaka recensement, Yaya. Roubaix Razoué, la recensement, la vie Gilbert. Et ce qui n'est rien, Azuyango. Allez, moi. Moi, mes côtés, zéro. Si que ce qui Kabila m'tanda au dirigé Fachi, ne roubaix Razoué, t'as suité. Yaya Baomessana. Toyeba Nanya Yana, non. Toyeba Bakouyakou. Toyeba Pena véritable Bana qui. Votre c'est. Il dépasse viva. Boye kaka kini lobi même pas 20 ans, même pas 10 ans, bon comme ton abanda ko eta étage. Bomba bomba. Mabe. Mabe. Beto. Beto. Banza. Tika loko. Peuple congolais soutenant Fachi. Démarche nyo so FC sac abandi déjà ko sala campagne. Yo tuna ye. Yango Joseph Kabila lupango ya tata na bango Congo. Kesoka ke yake ifaso. Azoma. Te. Et loko nini silaka? Te. Filma Yesu kutu bakoma ha. Fin. C'est que si. Et si. Ah bon? Il a. Il dépasse FIFA. Viva. A ça que y a ya. Si quand on tombe à la page, tombe dans le Congo, on a bi, na biso. Mboke za salite, mboke za na batote, mouta sali bato ya 5 étoiles. Bato ya 5 étoiles. Mais Congo yango moko, et za na bato te. Yaya toloba toloba te Mabundu tolia kate Bakangi biloko akolia Avo sombe loko fole kana mama moko Yango mboka ngo Yabino Toyaka kotika bino Pobo yako yebisa so kabila na 2023 songa Bino boko yana minduki Biso toko bele la nza Nzamba kota bitumba yako Ya Kongo Kongo elo Yelonga Nya Yango bomoni tozo soutenir, to simbana. Soutenons les Mike Mukebai. Démarche à ça les abalosambo to sa, to salaka. Siko nazo tuna.
Makele la Daniel Safo Ezawa. Wapi. Makele la Basango Ezawa. Wapi. Pour vous comprendre que le kouta ya sole ya kaka na sa na sensé vérité yango yebi. Donc ko zo mboka ko pesa ya Martin to ngai to teka mboka na biso na bapa na bapa ya. Bomba bomba. Mabe. Pasta ba. Eh fan mamba otike loko zate. Il faut to lo baba tuba yeba. Batuba yeba. Etienne Tshisekedi Kabila sakana na yete. Mobutu sakana na yete, Musa sakana na yete, Kabila yako sakana na fashi. Après tout, azape ya na ye. Azape ya na ye. Basape ba masate. Ide pesi viva. Yo yuma yo toro yonga yeshilo. Mekoto yo ya. Mwana ya pre, ya prêtre. Akenda mikila vabuko. Donc ça la kou. Bomba bomba. Il dépasse FIFA. Ya ya zama kamba outrage tes affaires. Fachina mikili yona sa. Fachina weston yona boti yambu. Yambula. Siko ya konfuka yele. Basta. Ba. Banza. Akokate. 100% congolais. Il dépasse FIFA. FIFA. Fachina suka na mer yozo luka luka na. Yangote yangote. Yango. Non bande konanga, to prendre conscience ya koninga mboka na biso. Ko kanga mana parti politique tel linga Congo. Yango bomoni mikolo idéologie na bayana nga docteur Yelema. Un mot le Congo et soutenons Fachi. C'est notre sang, c'est notre frère. Le loso Fachi a perdu le pouvoir. Ko kansate ka yom to ko gagner. Aye bakan salaten andra katata, a okota jana statia ba chef de l'État. C'est que salaire à 670 000, il n'y a pas qu'on soit là. Mais un jour, on a raté 5 ans de la société, on a raté 5 ans de la société. Donc, c'est que Fongola Moutema n'a pas de bon. Mouto, l'anda qui a bêti liba, libanda. Via bêti ma bé. A bêti ma bé. Tout sangana, tout linga Congo. Tout encourager ba action. Oh, mon konzambo kao sala. Babou so fondation mama Denise et sala oyoka yangote yebe fala kanga pe ba marché akoma pe koteka ba diamant akoma pe kokotsa pe ba damage na kini pa sala la mama nyango tina kwa kwani wana biloko ya bayu batu bakola na pa ba yeko sutuke la da damage Tango yali mama Denise ko pabina okenango wa wapi na sala de chalar na ngana miki na samunga wana tekela bayu bayuma batu bawela ka kopi nyoso ba bango okanise yankenzo gato Yoko yela fachi balo yenga ko yebiso na dejena na ber na ndaku yata. Yata. Tango ba msu na samba biso na miki. Na miki. Kopo na yele pesa ngo ba yu. Ba yuma. Bado. Bado no. Bumba bumba. Bumba. Tango tata na yazo tambo na jaguar ba msu ba salaka wa. Wapi. Ah. Do yango moni pense na ye. Il faut Congo e bonga. Bino ba we la botel bango ba we l'éducation yaba. Yaba tout. Mboka est changé. Yaya veillé na bango. Jete. Vacances parlementaires aussi là. Bango na kati biso liba. Libanda. Tozola de la bango li sur likolo ya li. Ya lisu. Mutoko meka liba. Libanda. Toko tuna mama Janine Mabunda. Makambo ozo lingo sala. Ozalaka ministre à portefeuille. Réforme ya entreprise au sala ni. Nini. Ateki. Ateki. Bomba bomba. Mabe. Non yaya. Kosa ma sekite. Oye zambo kanabiso. Toza nangoka moko. Batu msu ba anaba mboka na bango miba. Mibale. Soki kongwe simbita. Soki pe namboka na bango musu. Mususu. Nakosi. Panza. Panza. Tovanda wa tomona ye bembe. Ya awa metata mundela kufi na po. Na poto. Total la peuple bandeau na ya minde, mais biso mwindu na mwe, soke yindi to saka na ko, mais bango bana bamboka na bango miba, seke banibale ke la biso maye, ya ya to batela mbo, mboka.
Bumba bumba. Mabe. Toba te la Fachi. Un mot, le Congo, notre pays. Et soutenons Fachi. C'est notre sang, c'est notre frère. Yaya, ba déficit au Congo, il y a 60 ans. Et bon, on a eu un été. Comment voulez-vous battre foot à Gadouane, il était 7 ans, plus de 800 millions. Si comme bon, on va faire un dengue, ni bon, on a un moko. Yako soit équipe na bango mobimba. Yo yebisanga. Yango wana binope. Batwa bilanda landa. Botika pena nous politiciens moka bengi batu a salim pia. Bokete pona ni tobi to monye loko holandela ye. Bumba bumba. Mabe. Me bolingi bilanda landa. Mutazo kofite na ba playa ba. Njoka mukolo ya buzo. Ya buzo. Basta. Ba. Banda. Otoro. Bande koto batte lambo kanabiso. Valère ye loko na yo tuna ba Kamerune ba yibiso ki e Fachi. Tuna na Afrique ba yebisa yo ki e Fachi. Mais yo vani na mboka ozo lingali pe uta likolo e kita na mabe. Or baso kanga ba rezo nyonso ya ba mafie. Oyo mabe kotaka na mboka pe permette mboka na biso songa na doatie. Mata pe kita yo moko pe tuna. Olandela pe Martin Fayulu nani. Loba pete. Loba pe yo moko pe na kata motema. Mi vanda pe mitalobi na landela e nani. Mikolo da sesila. Olio zonga olandela ka luke. Luke tu. Soka kei kei libo sa zongi si. Sima. Atomboli lobo kwa ningi si luke. Luke tu. Azobina kaka ye moko batu bazobina. Hey. Ayebi si musitu na sala ni. Nini. Musitu abiba moni ozobina ma. Mabe. Mabe. Ah, Fanny, tika ba zoyango. Tika ba zoyango, Fanny. Basaka inabiso trop. Le loi yolo ba Fachi a violé la constitution. Nanya fini Fachite. La kisana prisonnier wa ke makala. Menga muninga nanga ba tumbaye parmi les 6 personnes calcinées. Bouquet tozane na 14h na 1h du matin siki. Yaya to fonda ka boye. Makambo a BDK, makamba ka mwana sampu. Tolo bate. Eh ba fausse commune tolo bate. Yo ya lo bana biso kabila zo. Azonga. C'est kasonga na Congo ya tata na ba. Na ba bo. Mais Congo ba congolais to bo. To bo yi. Ba ko tuna ngu. Ngulu. Ngulu ba boye ba tuna yi. Vraiment samba ba tela bino. Chana mutuna yo idéologie ya Congo. Trop c'est trop. Tozali sou na besoin ya ba discours a pa pambaté. Tozan na posa mboka na biso changer. Nzambe oyo mboka na ngere reconnaître. Oyo mokonza mboka zo maboka tombola likolo. Azo mboka pesangwe pa ya Nzambe abatele langa yo. Kimia na libota na yo. Zala na kondima ke Congo e kobonga. Zala na kondima ke Congo e kokende liboso. Lelo ba Chine tombwa mie zala ka pena si. Congo na nzamba ko pambola ngo. Nzamba pambola bino tokutani lobi.